Bandeko na ngai ya bolingo, bana Isalele, bana Kongo, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Nga nazali mama Mario wana kamonumuya na vandaka na Bruxelles. Na ye kopesa bino témoignage na nga pona kolakisa bino munene ya Nzambe, pona kotatola kitoko ya Nzambe, pona kotombola kombo ya Yesu Masiya. Po toyeba ke tokomi na tango nini oyo tozotambola na nkolo. Na traverse ba difficulté mingi na bomoi na nga, na bomwana na nga, na bolenge na nga, na libota na nga, na libala, j'ai traversé beaucoup de difficultés. Na ko traverse ba difficulté wana nazala koluka kaka elongi ya Nzambe tina mukolo na mawa ya Nzambe na ye koyamba Yesu na 1982. Tango na yambi Yesu na nga apesaki nga promesse na Esaïe 52 verset 7. Promesse oyo Yesu apesaki nga na Esaïe 52 verset 7 eza koloba ke Nzambe akotindela nga messager de bonne nouvelle. Oyo akoyebisa nga ke Nzambe na yo azali, akobanda opesa nga basango ya Nzambe na nga, kopesa nga kimia. Sikoyo ngai pe tango wana ba église de réveil ezalaki nano awa na Bruxelles te, eye kobima nsima. Nakutaki na bababa baapostolo, nakanisaki nde kuna nde nakutaki na messager na ye kobima kuna par la grâce de Dieu. Nakuti na ba église de réveil, nakota awa boye nga na messager de bonne nouvelle azali awa. Tango na vandi ti na ye komona makambo échanger, parce que tozokende na ba église pona kozwa kimia, tozokende na ba église pona kozwa lobiko, tozokende na ba église ke tozokende pa muntu te me tozokende pa ya Yesu. Me okomona okoti des fois na église orie ozwa kimia, ozwi lisusu kimia te, ozwi persécution. Alors c'est ainsi que na connaître ba persécution ebele, parce que je me disais que ata soki nazwi ba rejet na libota nanga na kozwa kimia na libala na ye na soki tango na monike na libala pe ba persécution ezali na lobite na kozwa kimia na église, na ke na église po nazwa kimia na kuti lisusu ba persécution ya makasi. Na lobi finalement eza ndeni na koti na ba église ebele nde na yebisi bino nazoluka kaka kimia, me nazokutana na kimia te, nazokutana kaka na persécution. Okende boy o aza moyibi, okende boy o aza ndoki, osala boy moye te. Nakotaka na église moko bana nanga bamipesaki na Nzambe, bakota na ba ministère koyemba banzembo, nga moko nazosala ministère, naza kosala musala na église, mais mpasa ye kobenga na bana nanga. Pourquoi? Parce que bana nanga bakendaki koyemba quelque part sans l'autorisation ya bana na ye. Tango bana babimi nga natikali nanu nazoluka elongi ya Nzambe po na yeba qu'est-ce qu'il faut faire. Mais kotikala nanga wana etrubulaki bana nanga basepelaki te. Ti après 4 ans na ye kozwa ba persécution encore plus grave, et j'ai compris que ezali Nzambe muntu azobimisanga, parce que nga tango nazala kokende na ba église j'ai demandé toujours au Seigneur, est-ce que ozali na esika oyo? Soko ozali esika oyo te yebisa nga na kovanda awa te na kobima, mpo nga nazoluka esika yo ovandi Seigneur, ovandi nga mpe navandi na se ya makolo na yo lokola Marie. Ozoloba soki na yoki bien te na tuni yo mituna opesi nga biyano. C'est ça que moi je cherchais. Mais soki ozali esiko te na kovanda te na kokende, et partout où je partais je posais toujours la même question au Seigneur. Soki na komi na église boy na tuni Seigneur, est-ce que oza esiko oyo? Soki oza esiko te yebisa nga na kokende na nga.
kaka ndengwana siko soki nzambe amoni ke moye eza te na kovivre makambo moko terrible kaka ifo nabimi na ngai nake pa mosusu kaka ndengwana ti. Mais au fur et à mesure nazotuna nzambe kalobi Seigneur yo olakaki nga messager de bonne nouvelle kobanda nazotambola nazokutana na ye te nakoti na église songola nakanisaki nde paster nde messager olobaki navandi namoni ke aza ye te nakoti na église mpakala la même chose. Finalement messager yango nakomona ye quand nakomona ye ntango nakokufa. Eske esika ya bawei basalelaka yo bon messager yango aza wapi? Et pendant ce temps-là, nazalaki kovivre ba persécution terrible. Bino moko boyebi soko ozali na boza couple moko azondima te oyo azondima te eza terrible. Nde na bandi kovivre ba persécution lokola babenganaki bana nga na église bana nga babaye balingi lisusu kokende na ba église te ata ezala ya mindele ezala ya bato mwindu balingi lisusu te sikoyo baye kokota na luyenge ya koyoka mate ya kenza Yesu aza ya biso te aza ya bamindele. Donc terrible. Satan ye koprofita ye kotia tempete na ndako nanga moye te atie tempete na bana problème na tata na bango problème. Donc moye te natikala kaka na Yesu nanga yende na simbaki malgré ba tempete nyonso malgré ba souffrance nyonso nakangamaki kaka na Yesu nazotunaka ye kaka messager oyo lakaki nga nazomona ye te aza wapi? Naluki titititi pendant 32 ans nazomona messager te natamboli ba église nazoluka kaka messager pendant 32 ans. Naye kolemba naye koyebisa nzambe kalobi Seigneur nalembi nanga na okende lisusu na ba église te nalembi nde église avant dernier nakotaki museli ya nzambe amoni nga bwalobi o nzambe alakisi nga oza rejete boye na boye nga alobi eza bongo bona na nzambe akopesa nga occasion na kosambela mpona yo nasala o délivrance nga alobi eza malamu. Mikolo eleki o ndenge azoya koyebisa nga makambo azolota te. Si c'est comme ça il faut abima na église nanga d'ailleurs alati banyoka nzoto mobimba nga alobi o me nga na ya mpona zwa lobiko ayebisi moninga nanga ayebisiki me yo za pasteur bondela mpona ye mpo ya mpo azwa lobiko bongo ndeni lisusu okomi kolobaki aoya na église na yo te. Donc j'ai vécu des choses ntango namoni ndenge wana kalobi trop c'est trop nayebisi nzambe kalobi navandi epa nanga nakokende lisusu na baeglize te nakovanda kaka awa nalembi nanga nakobanda osambela sikoyo ntango na internet nabandi kolanda baculte moko na église moko ya bamindele ezalaka na Toulouse na France bazoteya nazolanda bato bazopesa batémoin nkalobi Seigneur ntango mosusu messager oyo olaki nga aza mundele yebisa nga nakenda pesa nga ata moyen nakenda ata na église wana nakenda okutana na messager yango nalanda ye navandi nanga rien nazoluka moyen nakenda na miluzi ezosimba te natiki na nga alobi nakovanda kaka. Et qu'est-ce que je n'ai pas fait? Prophète na Congo ndenge boyebaka ezala kaka wana na telefona bango babondela mpona nga te il faut que ba offrande na tinda. Donc j'ai tout fait rien nalembi na nga navandi na ndako nabandika kolanda batémoignage na internet des fois baprédication nazolanda kaka ndenge wana navandi nanga ti mokolo mosusu moninga nanga moko aye koyebisa nga alobi namoni témoignage moko afe namoni nani namoni nalandi video moko muntu moko atémoigné na Italie ke ye nde nzambe atindi po aya kosikola konga alobi nalembi nakolanda te nalembi nanga bazala kaka ndenge wana oya ye wo nzambe atindi nga oya ye wo nzambe atindi nga je suis fatigué
baya kaka ndengwani batondi na internet, je ne veux plus. Alobi te landa nanu oya azolo makambo oyo azoloba eza intéressant parce que na moninga nanga wana tozalaka soki ozwi video otindeli moninga oyo azwi atindeli moninga tobandi kopartage, mais mpona okende na baeglise c'était fini. Alobi na nga alanda nanu, nga alobi te nakolanda te, nasi nalembi na nga na makambo navandi na nga na ndako, je ne vais nulle part, nalingi lisusu te. Alobi te landa, nga alobi mbo si c'est comme ça pesa nga résumé. Alobi nini? Alobi na ko peso résumé te yo moko landa. Nga alobi apesa nga kasi titre, apesi nga titre na koti na internet, na bandi kolanda, na bandi namoni ke ezalaki intéressant. Nazwi numéro ya prophète, ngalibi nakubenga, ngalibi nazoloba, ngalibi oyo nakubenga eza moto asuka, nakubenga lisusu te, nalingi lisusu te, mais nakubenga quand même. Mais nateli makambo ngalibi alobi makambo ya minene ndenge akendeki na lola, atamboli na loboko ya Nzambe, ndenge Nzambe atindi ye mpona azala mokonzi ya Congo, mokonzi ya mokili mobimba. Ngalobi awa ba pasteur po okutana na pasteur, c'est toute une histoire. Okosenga ba rendez-vous, okopusa na ta pene na pasteur, c'est tellement que ba carte de corps bazali tout autour balingi ata opusa na pene iti. Ngalobi oyo makambo azolo boyo eska koyambanga. Ngalobi nakomeka kaka. Siko nazwi numero na ye, na bengi ye. Tango na bengi ye, nazwi ye directement. Nga natuni ye, nga alobi eza prophète eli, alobi eza nga. Na pesi ye ba résumé, nga alobi nalandi yo na video boye na boye. Na pesi ye résumé ya histoire ya ba problème nanga po abondela, parce que j'avais besoin de la prière. Parce qu'à un moment donné, je n'avais plus confiance na prière yanga moko. Po makambo elekeli nga kilo, nazomo na moyete. Alors je n'ai plus confiance à ma prière. Nakoluka bato bakobondela nga bato Nzambe azoyoka bango, parce que moi j'avais l'impression que Nzambe aza ko exaucer ba prière na nga te, azoyoka ba prière na nga te, malgré ka pesa nga ba assurance. Et j'étais vraiment dans le découragement. Mais tango na bengi ye ndenge ayambi na téléphone elekeli nga, ngalobi ce n'est pas possible. Tatoyo ba futur na ye ndenge alobi makambo azomona, c'est grandiose. Ndenge azosola na nga boye, ce n'est pas possible. Mbona pesi ye quand même ba résumé ya makambo nanga. Alobi na ngambo naza na conférence ko benga nga dans 2 heures. Bona bandi parce que na benga ki na ba minuit ya epa na biso na bandi ko sala mwa misala pona na lala te. Na bandi ko sala na ba nyonso balali, nga na tikali na zo surveiller 2 heures du matin na biso ezalaki 20 heures na bango po alobaki na benge na ba 20 heures. Nazwi telefone na bengi ye ayambi. Siko tosololi na ye ti abondeli. Sima yebisi nga nde soki naza besoin na prier na koko benga ye, alors là je n'en revenais pas bandeko nanga, parce que je n'ai jamais vécu ça, je n'en revenais pas. Kalebi na benga ye ngai ye aza mokonzi munene, ngai na benga ye te, c'était terrible. Je suis resté ngalebi mbo po après yebisi nga nde mais liboso nazalaki koorganize ba prière, on priait par téléphone, mais natiki yango nanu, mais prochainement na korecommencer yango. Papa soko recommencer yango nga nazali intéressé, parce que nazalaki soko kende na ba église te, j'avais besoin de la prière. Nayebisi nga na kozala intéressé na ba prière wana. Sikoyo aye kofungola ba prière, tobandi kobondela. Bon, aye sikoyo awa na France, na Belgique, aye kosala conférence sur le royaume de Jésus-Christ. Sikoyo
tango aye ngape nazobondela nzambe nalobi seigneur nazosenga yo mpo mosali na yo aye akobondela mpo na nga tusa. Nabengaki epa na nga aye tango ayaki nazalaki na periode ya matanga nabungisaki niesi na nga aye kobondela na baninga na ye baye epa na nga. Non, je vous assure, c'est terrible. C'est terrible. Komona musali ya nzambe ya niveau wana na komikitisa ya ndenge wana, je vous assure, na tambola na ba église, na kotoya ba homme de Dieu pendant 32 ans, je n'ai jamais vu ça. Na mona musali ya nzambe na humilité na simplicité ya ndenge wana te. Je vous dis la vérité, nzambe azomona nga. Sikoyo esili azongi epa na ye, nga pe natikali tozo continuer kaka na mabondeli makambo ya koluka lisusu messager de bonne nouvelle esili nasina boseli yango. Nakomi kosepela kaka na nga na lusambo na nga nazosambela na ba telefone nazoyoka liloba ya nzambe ça me suffisait. Nazo continuer pe lusambo na nga epa na nga. Nazali su na makambo ke naelamuka bwe navandi na nga nazalaki na nga na kimia. Kaka ndengo wana ti mukolo mususu na ye kotuna ngala papa yebisanga esike kokanga kitambala na biloko ya matoyi nazwa mpona landaki ba video mususu eza malamu te mwasi fo akanga kitambala mwasi fo atia biloko ya matoyi te ayebisi nga nde mama d'abord ton cœur po soki ozokanga kitambala te soki ozokanga kitambala pardon ozotia biloko ya matoyi te eke na motema na yo oza na bakanda oza na ba jalousie oza na ba amertume okomona nzambe te. Mais liboso c'est ton cœur. Nakumisi nzambe bo mikolo eleki tozokoba kaka mukolo mususu nalamuki nabandi kobondela nabondeli ti natangi liloba esili nayokaka na motema na nga oyebi messager de bonne nouvelle o nzambe alakaki yo nga alobi messager oyo nzambe alakaki yo ezali prophète Eli Nzeza na suti nga alobi ye nde messager oyo olakaki nga alobi seigneur me ayaki awa tozalaki na yawa nayebaki te ke azalaki ye nabandi kopumbwa nabandi kokumisa nzambe nabandi kosanjola nzambe nakumisi nzambe bandeko na nga namoni bolingo ya nzambe na munene ya nzambe donc nzambe asalaka biso ba surprise akoko promettre yo soko otie motema atiki yo lero okotikala sikoyo kidiba nde nzambe aye kosalela yo likambo wana. C'est comme ça que j'ai vu la grandeur de mon Dieu. Na sepeli na téléphoné na yebisi ye aseki kaka. C'est ainsi que tozokoba na papa Eli Nzeza, prophète de l'éternité. Na yebisi bino bandeko nanga musali ya nzambe papa Eli Nzeza azali consolation na biso. Sikoyo bapasi nazalaki nango na motema basusi esila. Pourquoi? Parce que papa oyo aza na bolingo moko soko oza na pasi akozwa yo na mabondeli akotika yo te abandi kobondela mpona yo azopesa yo baconseil non seulement azopesa yo baconseil en même temps azobondela mpona yo mpo ozwa kimia. Natambola pendant 32 ans na basusi impossible nazalaki soki nazotambola na nzela otali ngaka na elongi bolobi mamoyo mwaye ta tondi na basusi parce que ngai nazalaki na moyen ya kobomba te on voyait tout sur mon visage. Mais sikoyo nakomi pepele naza na esengo nayebi ke nazolala nayebi ke naza na
papa nanga azosunga nga na mabondeli non seulement azobondela mpona nga me mpona bakongole nyonso non seulement azobondela mpona bakongole nyonso me mpona mokili mobimba parce que nzambe atindi ye mpona mokili mobimba nzambe atindi ye mpona mokili mobimba alors nakotambola na kokoba na papa Eli prophète Eli Nzeza. J'ai appris parce que liboso nazalaki na susi soki nazoyoka bazoloba o Israel azalaki Olivier ya naturel biso nyonso bakristo tozali ba Olivier sauvage oyo baye koplante na Israel nazalaki na susi nazolela ngale bia nzambe nanga soki nabotamaka ata mwana Israel mais wana yo lokumu nazoregrete naza koanvie me mokolo mosusu nzambe aye korevele papa Elike biso bakongole non seulement tozali bana Israel mais tozali tribu ya Juda nayebisi bino soki nazalaka na mapapu mbele nga nazoplane kaka esengo moko mwaye te mpona koyebaki biso nde bana Israel bamindele babomba biso bakosa biso bazoloba biso botoza bana ya kam or nde biso nde bakolo likambo bana Israel toyesenyi koyeba lisusu tozofete le 25 décembre keza mbotama ya Yesu mais nzambe aye korevele yeke mbotama ya Yesu ezali le 8 janvier je vous assure non seulement ça aye kozwa lisusu révélation ya indépendance ya sceptre ya indépendance donc tozwi indépendance lokola ayeli biso na royaume ya Yesu ekiti Yesu akiti na mabele na royaume na ye oyo alakaka biso kobanda bakoko na biso ya kala alakaka ke akoya reconstruire tente ya David nde moma oyo tokomi sikoyo tokomi kovivre yango sikoyo biso toyebi ke toza bana Israel Afrika nyonso eza Congo Afrika nyonso eza na superficie ya 25 millions de kilomètres carrés bon makambo ya ndenge wana ndenge yo kovanda kimia il faut ka kokumisa nzambe kobinela ye kosanjola ye kosepela na ye mpo nzambe na biso aye kovisite biso à travers musali na ye motindami na ye Eli Nzeza Congolais, je vous assure. Et surtout que nzambe ayebisi lisusu ke malobo nazo yebisa yo bileyo nazo pesa yo d'abord pona ba Congolais. Yesu ayaki kokufela d'abord ba Congolais. Azo soki botali na YouTube ba video na ye tondi na ba enseignement na yebisi bino eza esengo. Tango nazoyoka makambo kala ce n'est pas possible. Donc bato babombaki biso nde vrai bana Israel biso nde touti na libumu ya Abraham ya Isaac ya Jacob biso nde bana ya Juda oyo azali louange na yebisi bino moye te bandeko na nga naza na esengo moko nazotambola penza surtout aye koyebisa biso ke biso tozali supérieur na bamindele to respecter bamindele to banga bango te nzambe akelaki bango pona biso vous vous rendez compte pendant des siècles bakose biso bazoloba biso toza ba makaka bakoloba biso ndenge na ndenge toza na tina te toza batu te nzoka nde biso toza ba chef na bango vous vous rendez compte. Donc papa Eli Nzeza azali trésor na biso azali mine na biso donc azali coffre fort esika tozokende kozwa biloko ya